Est ce que boyebi ke Fally vie na ye lelo azosala akoki kosala n'importe quoi kaka mpo aluka place nini akosilisa actualité to carrière ya Ferre. Okay. Eloko nyonso Fally azosala eya nango mpo na avantage na ye te, eza kaka mpo anuire carrière ya Ferre. Oyo président ya France nde mobali na ye. 4 wana basangani lokola bango nyonso 4 baa na eloko te, babengi petit na bango Fally aye na makambo batya poids mpo posa na bango ezali Manda Chante azonga na makambo bamoni ondire wenge ke epai ya Ferre. Nalobi nini? Natangi nkombo ya moto ya ye mwasi na mobali soki balingani, mobali akopimela mwasi eloko te. Yango omoni soki asengi ata 18000 visa baopia ye. Ki sortie médiatique ya Tutu Kaluji ayaki mpo akota polémique entre Ferre na Emelia. Ono Emelia moto abengana Ferre mpo bagaulois bayina Emelia. Or eza copie ya JB na ekiri na ye ba Blaise Bula nde basali mpo bazosepela te ndenge Ferre Gola atikali na kode ya Wenge. Te Felix nde akomisi Fally ambassadeur ya kopesa ba visa, alongoli ye musicien, alongoli ye chante. Boyebi elongo ezala na elekelanga eza nini? Felix Wazekwa atia bandi cope na ye ya kosala ya kobeta Adidas Arena, abombelaka biso vérité ke producteur na ye ezalaki Fally. Ah bon? Sikoyo ntango erate nde aye komibimisa na poisa ke producteur ya concert na ngai ezalaki Fally. Imaginez que c'est Edi Badiata moto aosalele ba démarche mpo bazwa ba visa wana baozwa. To comprendre que lelo mpo ozwa visa il faut fukamela Fally, il faut ondima omikitisa okoma lokola Fally, il faut ondima kokoma kizengi ya Fally, il faut ondima koloba n'importe quoi. Bendo akoyeba te ndenge nini. Est-ce que boyebi ke Bendo so nazongelaka ntiki na, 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 na Afrique du Sud? Sikoyo na mayele oyo Bendo azalaka nango, ovandi kaka bayeli yo passeport na visa 5 ans, oke interview te, oke eloko te, nini nini te. Ye moko na mayele aza nango, a comprendre te ke non azwi marque de la bête. Voilà. Mbote, bonjour, bonsoir, bon après-midi. Et naba abonné ni surtout ya Congo sur cette télévision, il y a Boss Giresse depuis au niveau des États-Unis. Merci à vous, merci à tous les Gaulois. Naba la charité ordonnée commence, commence par soi-même. Gaulois, Gaulois et gladiateurs, bambote na bino ebele, ba bon début de la semaine na bino partout. Oyo bozwi bako kolanda analyse oyo ya frère na bino Ismaël Poutine na nzela ya Congo sur télévision elongo na mwana mboka l'homme saint moto moko bopeto oyo azanga lisumu tomeka mpo kosola actualité eza dominé, actualité eza bongo dominé le padre Ferre Gola très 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 entendu na niveau ya ya Genève Arena, très entendu na niveau ya Suisse mobimba, na niveau ya Europe. Tokosola na ye et puis tokosimba simba mo ebele. Boyebi ngai yaka tosimbaka simbaka na semaine nakoloba boye, me na kati tosimbi simbi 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 kaka nde ezalaka nango. En tout cas soki bosepela na nga, bobenga na plus 243 84 31 50 222. Merci à mon vieux Rossard et Makoko, Sa Majesté. Merci à vous. Merci à Maman Petronelle, autrement dit Peto depuis Paris. Maman Lina Manze, Maman. Kamoto na ebele. MK Sisi Makenda Vanessa. Kilo, je t'aime, petit propre kilo, je t'aime. Kamoto na ebele. Kazo Lukongi, parfois Orléans, la ligne droite, j'étais dans Malili. Sam Kunku, roi fois nécessaire, et Sam Kunku. Il y a Maman Aimé Kunku, Bamoto na ebele. Pourquoi pas aussi Bamoto na ngai na bayo tout balingaka Ismaël et Poutine, sauf personne. Yves Coco elongo na bosita pene bofungolanga na solola na moto mo bopeto. Salut mon frère. Ismaël Poutine yo oyo bato bazotuna yango fort na Congo source awa. Voilà, tozali. Baloba mais nini yango bokomo créer bato oyo? Tozali. Mbote na babone na biso tout ya Congo Source Télévision. Merci na bino na confiance bopesaka l'homme ça dans un corps sans. Okay. Moto mo bopeto ya bilisumu te maboko pembe likambo na moto te. Voilà. Manda côté studio. Ti olobi nde makasi awa enfin côté studio. Après kobimisa asukaka na wapi? Asuka na carte rouge hein. Oyo ba Selina. Bakomi nani? Wana lelo baza ba merci Fally. Oh. Tosola. To bandi bien na bi akoti studio. Kasi merci Fally. Qui est derrière lui? Fally. Ah bon? OK. JB Mpiana. Blaise Bula. Manda Chante. Nazotangela bato oyo basangani mpo ba-appuyer Manda Chante azonga na nkombo ya Wenge. Ah, banda toke. JB. Eh. Nani Blaise Bula. 2. Didier Masela. 3. Ya Alain. Alain Makaba. 4. Nani susu. Wera. Te Wera te. Wera te. Te Marie Paul pe te. Adolphe Dominguez. Te eh wana kutu kokoya akoya te na buzoba wana. Donc bango 4 wana basangani. Lokola bango nyonso 4 baa na eloko te, babengi petit na bango Fally aye na makambo batia poids po posa na bango ezali Manda Chante azonga na makambo. Bamoni on dirait Wenge ke epai ya Ferre. Mais soki ekipe ya Ferre, Emelia mpe azali ya Wenge, mposa tovanda mpani bakobenga ye te, bapesi ye makambo. Bakopesa Manda Chante mpo Emelia na Ferre baa mutu moko. Yango monaki sortie médiatique ya Tutu Kaluji ayaki mpo akota polémique entre Ferre na Emelia. Ono Emelia moto abengana Ferre mpo bagaulois bayina Emelia. Or eza copie ya JB na ekiri na ye ba Blaise Bula nde basali mpo bazosepela te ndenge Ferre Gola atikali na kode ya Wenge. Mais code apesa yango moto apesa yango opesa sikoyo apesa Ferre code. Te code mpe baluka yango nde na boye nazoloba no pembe. Ah papa, code ya eutaka etamboli etamboli etamboli. Te code bakopesa nde mpe nafandi awa nakomilukisa code parce que nayebi te ke famille yango ezalaka na code. Ferre Gola ayebaka te ke Wenge ezalaka na code. Wenge so nafongoli ye mémoire bipeti na ngai Wenge oyo omona eza code. Ferre akoti adusoli JB na makolo, adusoli Blaise Bula na makolo, ayibi code ya Wenge. Donc lelo Wenge etikala na maboko ya Ferre. Bomata bokita, JB aleka loba, Blaise Bula aleka loba, bokotisa ata Manda Chante studio na États-Unis mpo babi bakotisi ye meilleur studio ya Kinshasa to ya Poto. Na Poto, ayaki Poto. Asalaka visa azwi mokanda 5 ans. Bapesaki ye 5 ans. Mais apembe na Fally. Fally papa aza te. Voilà. Likambo nano likambo bavisa yango toomona ekomi eloko ma partout eza kaka bovandi boye 5 tomoni Bendo azwi Sampayo azwi ese Nujek mpe azwi mpo Nujek mpe aoke poto aza tali na niva poto nayebi te motu oyo aolingaka kobeta concert bapimeli ye visa mais motu oyo aza kaka l'occasion de rien apesa ba visa. Non, d'abord Madame Catherine, Madame Catherine, il faut toluka to vérifier bien na se kuna soki aza na nini to eza yango. Le problème eza ke eza yango nini so eza yango. Seke eza yango mpo mwasi wana na kibo mwasi akosamaka Madame Catherine aosala te. Bato bake concert opimeli bango bavisa. Donc lelo ekomi mpo kota Schengen, mpo ozwa na facilité visa ya Schengen, il faut ogumbamela Fally. Donc mutu moko nde akomi na na monopole ya Schengen. Babika France Schengen mobimba te, ba Belgique te, ba Suisse te. Te, mais mutu azodirige Schengen mobimba na minute eza France. Après États-Unis ezalaka France. Sikoyo président ya France nde mobali na ye. Donc c'est bino mosusu bolobaka boye botika koloba. Nalobi nini? Natangi nkombo moto awa. Ya ye. Mwasi na mobali soki balingani, mobali akopimela mwasi eloko te. Yango omoni soki asengi ata 18 000 visa baopia ye. To comprendre que lelo mpo ozwa visa il faut fukamela Fally, il faut ondima omikitisa okoma lokola Fally, il faut ondima kokoma kizengi ya Fally, il faut ondima koloba n'importe quoi. Bendo sona ba ayebaki na ye te, babengi kaka bayesi pesa passeport. Bendo akoyeba te ndenge nini? Est-ce que boyebi ke Bendo sona azongelaka ntiki na Afrique du Sud? Oh. Oh. Mamu nalo bano ya pembe. Ah bon? Bendo sona azongelaka ntiki na Afrique du Sud. Ndenge azongi boye pa wanda oluka visa elekela nga. Est-ce que Bendo sona akoluka visa epai ya Fally? Ya babengaki kobenga natali na natali na nayambaki ye ayi babengi ye kobenga bayesi epesa passeport apesi passeport amoni kaka boye 5 ans. Sikoyo na mayele oyo Bendo azalaka nango, ovandi kaka bayeli yo passeport na visa 5 ans, oke interview te, oke eloko te, nini nini te, ye moko na mayele aza nango acomprendre te ke non, azwi marque de la bête. Bon, Sampa marque de la bête wana bolobaka na Sampa oyo akomaki ntina niveau koyemba mpe mama Miliabel, c'est tout à fait normal, fallait aider ye. Eloko esalanga mpasi eza des artistes lelo baluka susu actualité na musique te, ndeti Ferre Gola bakoma oluka actualité na bavisa. Pourquoi? Po papa azali Ferre alukaka polémique to alukaka polémique na ye ou bien actualité na musique. Abeti double Adidas Arena, elobisi bino bilobaloba, epesi bino bisalasala, ekomisi bino baambassadeur, bokabola bavisa. Nani akomisi ambassadeur? C'est ça le problème. Félix Wazekwa. Ah bon? Donc Félix nde Wazekwa akomisi? Te, Félix nde akomisi Fally ambassadeur ya kopesa bavisa. Alongoli ye musicien, alongoli ye chante. Boyebi elongo ezala na elekelanga eza nini? Apesi bavisa. Félix Wazekwa atia bandi cope na ye ya kosala ya kobeta Adidas Arena, abombelaka biso vérité ke producteur na ye ezalaki Fally. Ah bon? Sikoyo ntango erate nde aye komibimisa na poisa ke producteur ya concert na ngai ezalaki Fally. Imagine ke c'est Edi Badiata moto aosalele badémarche mpo bazwa bavisa wana baozwa. Maintenant, zela zela, pardon, Wazekwa alongwa awa le 25 mai avec toute énergie, assuré bato, abengi bato, concert ezali. Tokomi le 28 nde aye kokomela biso no concert eza annulé. Mais awa déjà ayebaki, awa déjà partir ayebaki concert eza annulé, non? Or salle eannulaka concert ba 15 jours avant. Soki concert wana ezalaki annulé, ezalaki par rapport afaki bayokana nano na Fally bien. Babillet ba, combien de billets vendus? Babi 135. Namoni Mark Tabu asaleli biso nini mo wana na botala babillet etekamaki. Mark Tabu, on se connaît. Mark, on se connaît, totika baaventure. Mais Wazekwa bayebaki parce que akoki korépéter ya deux orchestres awa na kini, répéter na poto mpe répéter. Wazekwa azangi orchestre na poto te, akobeta concert wana. Wazekwa aza na orchestre mobimba eza na poto, banisha lisha banani bazalaka na poto. Tieke mokoto. Eza raison te. Tomi mpe invitaki ebwalo te. Nga nazobanga tolandela na ove Wazekwa bien, mpo namoni ye mpe na kiti wana komaya kovanda ndie mwa mopanzi. Akangisa oyebi. Nani? Wazekwa. Bonga nafingi ye, nalobi bien, tolandela Wazekwa bien. Atanga Bible six fois, oyebi. Ye so ata yango six fois, ngai ata yango sept fois. Ngai namona la borne vi na biso totangaka Bible chaque jour. Etanga Bible mobimba de Genèse Apocalypse. Kotanga Bible mobimba eza koyeba Bible te. Soki bozwi Wazekwa botie awa ndenge alobaka tanga Bible na ngai, tosala débat sur na kati ya Bible na olie lelo ti lobi. Ndoluka bapasteur. Wana alukaka bapasteur na bango. O oh. Bozo koyebi Bible te? To avancer. Ayebaki ndenge concert eza. Ayebaki ke concert eza annulé. Ok. Et puis eloko Wazekwa asali eza kosimbisa Just D na douche euh, touche. Nakomi na 10 musiciens na poto. 5 bakende nakende na bango 5 mosusu balandi. Kasi abeta concert. Ferre Gola abeti concert na combien de musiciens? Ferre Gola abeta Adidas Arena 2 jours na combien de musiciens? Ye mpe akobeta te. Eza aventure. Okay. Voilà, eza Est-ce que boyebi ke Fally vie na ye lelo azosala akoki kosala n'importe quoi kaka mpo aluka place nini akosilisa actualité to carrière ya Ferre. Okay. Eloko nyonso Fally azosala eya nango mpo na avantage na ye te, eza kaka mpo anuire carrière ya Ferre. Okay. Ayebi ke Ferre Gola aza na succès lelo Wenge koma otalela Ferre alamusi Manda Chante mpo Wenge mpe etala regard epa Manda Chante. Okay. Mais non, mais koloba mambo ya Wenge oyo kotala lelo oyo euh, JB aleki na TV ayi bana na musique bazalaka te mais ye moko abenga Ferre dernier fils papa ya Wenge ezalaki nani? Wana mpo totuna ye papa Wenge ezalaki nani? Na logique des choses JB Mpiana aza stérile musical musicalement na vie ya JB Mpiana nanu abota te. Banani bazali? Nani? Bashai bazali. Bayemba wapi? Ba Eh, fait nanga Bikou le Brun, Bikou le Brun, Bikou le Brun, Bikou le Brun, atikani musique eh. Voilà. Richard Mukindi pa tika musique mais Abraham azali mignon. Eloko na o regretter po ba chance na bango na ba talent na bango JB Mpiana na kisi na ye akanga yango. Ah. Yo tosala tosala émission bien, bilo mosusu. Oh. Mais na obeto pe mbeti. Yo moko olobi ke non bana oyo bayaka bana bazalaka te musicien ayaka na chance na ye ayaka na talent na ye seke na orchestre ya JB talentier aza te garçon de chance aza te siko pourquoi osalaka orchestre ofanda na bamisie poani yo ozwa noka bato baza na batalent te olingi oyebisa nga ke na orchestre momba ya JB ka ye mo moto azalaka na talent Baalain Mpela. Totya ba mouchoir. Tozwa ba Alain Mpela wana. Totya ata ba Tutu Kaluji wana. Bazalaki na ba talent. Tala moto oka Tutu Kaluji lelo oke ezonga na BCBG. Kusangila pa zonga. Soki aya abetaka na BCBG. C'est pour vous dire que non JB asalelaka ba chance na ba talent ya ba chanteur oyo tout bakotaka epa na ye. Yango moi na oloba bravo na Héritier Watanabe okima osalaka bien po soki ozalaka epa JB mais lelo oza lokola kibens. Ah. Ah, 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 ah. Émission esili. Pardon. Kipesaka nalobaka na ye te. Mwa nika kibens. Oyebaka Djino? Ah, na poto. Un bon chanteur. Ah, na France. Je dis bien un bon chanteur. Djino Caporetti. Djino. Abeta nzembo nde moko boye ntango alongwe. Mama na chant. Akenda. Jibe asalela ba chance na ye. Asalela makambo na ye. Djino akomaka boye avanda na poto. Mapati Moleso. Solisa ya Diable. Tala mutu lokola Zulema lelo. Ata kufela mwana. En tout cas, ba sincère condoléances na Zulema. Na Zulema. Mais Zulema ti lelo miso ezofongwama te ke papa chéri akanga yango. Alingaka te babima, alingaka te bakoma ba leader mpo ye osila gaz. Ye fo azala eh nga na JB eh. Obi JB na Fally baza ba ba stérile. Ba stérile babotaka te. Mais tomoni na nani Ambasi abandi orchestre. Wana morne. Et puis si, pesa ba mbote. Ambassadeur morne. Pesa ba mbote si. Pesa ba mbote monsieur si. Tala. Émission ya ngai. Hein? Émission ya ngai, pesa ba mbote. Manager na to koti studio mpo batya yo bimisa okoka Ferre te lelo toyebake na musique ya Congo toza na star moko qui est Ferre Gola toza na leader moko nani ah Mukentongo wa mutu na ngai yolo ah. Te wana mpe na ngai te, wana mutu na ngai obola kosa mpe na ngai. Oh. Ya moto aza mokolo ya le padre. Bola kosa mpe na ngai. Moto aza mokolo ya le padre. Mpo bato bayebi ye te, ngai nayebi ye na yolo. Masa na ngai JP Malembe que je salue. Lacoste wana masa na biso ya yolo, ba JP Malembe masa na biso ya yolo. Masa na pe nani? Abraham apesa yo mbote. Nani? Apeti wana mi vilain Abraham akopesa wa peti na biso. Cecile pesa mbote. Ba mbote na ngai na Ferre Gola Jésus de Nuance moto ya yambo. Eh Ferre Gola nde ou rien. Le 15 na kati ya Genève, Genève wana ekobukana. Le 15 na Genève, toza na actualité mosusu te, bakosa bino te. Concert oyo eraté raté. Actualité eza na concert oyo erataka te. Ya Ferre. Po kala mingi te, ti ba concert ya ba Lyon mpe bakobimisa yango eraté mpo bazwa actualité. Bokokoka te. Merci. Voilà, merci déjà à partir ya lobi à partir ya lobi le 5 tokende na streaming déjà signal biso ya chiffre 69 le padre obwaka yango déjà na niveau ba streaming tout passe à téléchargement, pourquoi pas aussi le 9 oyo tokozwa intégralité ya 2 jours ya Adidas ya Arena. Biso ba concert na biso emonanaka. Devoir à domicile de pas apesi bino yango wana. Merci à Papa Roti par jour ya Jules de Nuance, merci à toi, merci na bureau administratif nyonso ya Ferre Gola. Merci à vous, merci pourquoi pas aussi na bayo tout balingaka nga. Boss Jires depuis le niveau des États-Unis, Gaulois, Gaulois Gladiator, côté na Congo Source, partager émission, commenter émission, liker émission et au ça la plaisir. Maman Karine Lombi, papa Jean-Pierre Lombi, ba moto na bino ebele, pourquoi pas à Patrick Mosengo depuis Hollande Masana ngai, ba moto na ebele, Kazo Lukoki papa Orléans, la ligne droite ba moto na ebele, Bob Zatara l'homme idéal. Kilo ba je t'aime, kilo ba je t'aime, petite sœur propre kilo ba je t'aime, ba moto na ebele, pourquoi pas aussi Maman Petronelle, autrement dit Peto, ba Maman Lina Manze depuis Paris, Rossard na Rossa Majesté, ba moto na bino vraiment ebele, en tout cas tokutani mbala ya nsima soko masi azongi te. Merci l'homme saint. Merci, merci na yo Emmanuel Poutine, Ismaël Poutine, pardon. Ya yo yango namoni eh ben Emmanuel eh banzambe. Po ni biso bato kotala kota ya Jésus de Niet tozalaka na bakombo mo eyaka longwa ya nzambe. Tana bengi Emmanuel. Emmanuel Macron pas là. Eh? Emmanuel Macron pas. Eh wana ya ndenge Satan. Merci. Tokutani mbala nsima. Allez, ciao.